Bonjour, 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 mes bien-aimés dans le Seigneur. Bande konanga na pesi biso mbote na kombo na Yesu Christ mokonzi pe mobateli na biso. Na sepeli lisusu koya liboso na bino bande konanga pona ko partager ba message oyo na bino elongo. Oyo Nzambe Tata asali biso grâce ya koyeba. Na kumisi Nzambe pona bomoi na biso. Na kumisi Nzambe ke naza na bomoi lelo lisusu. A utiliser nga lisusu pona ya liboso ya bana na ye ya peuple na ye nyonso komema ba nouvelle oyo Nzambe azwa lokumu. Donc ezali suite ya message oyo na memaki ya mama Adeline. Donc comme eza musala oyo Nzambe apesinga, eza message oyo Nzambe apesaki nga na silisa, il faut na tosa Nzambe na silisa yango, yango nazo continuer na kopesa message oyo. En tout cas, nazo sambela nzamba sa biso grâce et si la lelo po nazo ba message mususu lisusu très important ya opesa bana nzambe. Donc nazo ki ton nde bomoni na pesa ki message wana. Nazo ki ton ya ko bondela nazayi na retraite na bimika ka lelo. Bande ko ebele ba bobenga nga bolimbisa bolimbisi puisque nazaki na ba prière. Donc moi na répondre zaki te nazaki coupé vraiment du monde. Nazbandaki ko sambela. Donc voilà, yango lelo na ye na pesa suite ya message o Nzamba pesa ki biso makambo talisa ki ngai pona concernant mama Adeline. Mais na kati wana bandeko nanga, na kati wana tango nazo zela, nazo saba prière na ngai, nazu ba message a bandeko ebele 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 surtout concernant likambo ya Tonga. Na kubandana nango et na kati wana bien sûr Nzambe a révélé la lisu mingi tant na uti sou ba retraite na uti na prière ezelo ko tata senganga ye moko bandeko ba mame belé otobondela na bango bayebi Nzambe senganga ngwa lobango na munoko na bango ke fo na se retira ka kwa laksanga makambo minene alaksanga sou ba révélation belé. Donc sûrement Nzambe lobelinga lisusu e belé. Na tie yango nyonso pona koyebisa bana ya Nzambe. Pona ko révéler na bana Nzambe. Nzambe azwa lokumu po lingi biso po nyonso zaka bolingo ya papa. Eza bolingo ya papa na bana na ye. Alingi mabe e la biso te. Donc bandeko nanga na tiki mama openza na maboko ya Nzambe. Azala na biso. Molimo na ezala parmi biso. Message o eza ya mosunite. E uti na Nzambe. Ye moko. Azala parmi biso. Azala na bandeko nyoso bakolanda message oyo. Afungola biso nyoso. Mato ya molimo na miso ya molimo poto yamba message oyo. Abatela biso apambola bandeko nyoso. Oyo basi bafungoli miso. Pona monike Nzambe azo sala na bana na selon sa volonté. Nzambe azo lokumu. Oyo pena nou bafungoli miso te Nzambe tika bangote. Aza papa na biso nyoso. Azala pena mama Adeline. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Bande konga na yaki na message yo Nzambe pesa ki ngai. Nzambe muta pesa ki message yo na ponga na yebi mama Adeline te. Na solola na ye jamais. Na vi na nga mubimba na solola na ye te. Kande na yoka ki ye atangi kombo na nga apesi témoignage po na ngai. Ke Nzambe yebi si ye. Ke nga naza mwana na ye mosali na ye. Nga moko na solola na ye jamais. Donc bandeko soki penza nangina longola bino nanu idea tuzana problem. Non, pas du tout problème ni tuzana ngo. Botala bien nga za na vina nga na musana nga Nzambe pesinga. Na za makambu nga na ko kuzana problem na ende. Toyebani même pas. Ça n'a rien à voir makambu bo Nzambe ezara mambo yebana ti. Nzambe ko pesa nga même message ya mtu mo na mona te na vina nga ndinga salaka. Mambo bo Nzambe za spirituel. So Nzambe a révélé likambo tina boye bana bozala na conflit oni ezate toza na conflit mote rien du tout. Nga moko personnellement salinge lo côté physique manete ya finginga betinga je lo ko nanga rien du tout. Donc bolongo la idée wana tokola tozala to comprendre makambu ya molimo. Mambo molimo ndeza bo moyina biso. Problème moko ezate. Donc, boye yambana nou message, boye bake makamba molimo, eza très important ko leka yanzoto. Avre ko nanzoto boye, e bandina ona molimo. Donc, gaina ye,
tozane loko moko te yenda zana problem nan zambe. Nangate. Donc voilà, bandeko na ngina bandana nou mbala moko, na bandana na sujet o eza très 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 délicat, eza nyo soko sa la partie ya ba message yon zamba pesinga. Pon zambe, alobelinga atalisinga makambu, e alobelinga ke, mama delin azolo bana par na yeti. Nzambe ebi singa bongo, men nzambe koma za nzambe oyu asara makambu na ye, nandenge na ye. So nzambe pesi musali na ye, musala apesi yo manda ya likambu wana, arosala tuke oko misa manda wana na suka, o resir na manda na musala wana, na mission wana o resir na ho. Nzambe oyuko pesa mwana na ye musala te, sima o chute, o resir te na mission wana. Nzambe tambola bongo te. Alors nga na ki na pesi message. Na message nga na pesa ki, nzamba sali ke atindi mutu moko, a pesa nga ba information mususu o bana na ebaza ko lelela. Ezo na mutu moko nzamba itilize ye moko, nzambe ye moko, a itilize ye, po a eklersir, po nzambe na biso a mayele, nzambe na biso a za limitete. Bilo onyo so mokili yo tomonaka. E uti na bilo kwa mabele. E uti na richesse ya mabele. Eza bonzambe. Eza mayele ya nzambe. Don nzamba ko itilize meme korbo. Ndenga itilize kipo na eli. Meme nyama. Akorolo bana muno kwa nyama. Lobisi nyama. Ndenga lobisa ki anesi ya balam. Nzambe na biswa ko yiko itilize. Tous les moyens lingi. Lèr na pesa ki message, o na pesa ki wana, wele kaki. Eza na mama moko abenga ki nga, ndeko moko abenga ki nga yi. Suite ya video wana, ya message wana. To solo li na ndeko wana na reponda ki ye. To solo li na eza conversation, ya moulayi ya 1 heure ou plus, je sais pas. Abenga ki nga une fois, makambu moko loba ki nga na kati wana. Tangu nga na yo ki ye. Ba propos wana atena ki zaki très grave par rapport à mama Adeline ezaki très grave na lobi non na zo tan rebondi la est-ce que na yoki malam to na yoki malam te nzamba sa lobi nga makambo yo na yebi deja mais atindi muto a yebi sanga makambo oyo ou bien na yoki malam te ndeko wana yebi singa ito sololi na ye esili. Na yuki ndeko wana to so la rana epi, mingi penza te me souvent so ki message ezali to partage ara koki o benga ou bien so nga na zana likambo ya ouye bisaye message ou bien ba bilo kwa rotinda ko partage apart to se partage aka. Membala wana benga inga po na message wana na pesa ki ya mama Deline, message wana pesa ki ya suka. Tam na yuki ba propos moko ndeko wana lo baki na lobi non? Makambo na oki eza grave. Na kende nan ko bonde la. Avant même na reprendre ndeko wana ye moko, na bonde la nanu. Na kei na ngo ko bonde la makambo nga na yokaki. Nazo ebisa bino makambo na nazo tchape, nazo tchela bino audio bo yoka. Conversation o nazo aki na ndeko wana. Nazo tchela bino audio bo yoka. Po na lingi ba na nzambe bo fungula miso. Bo bima. Boza mutu makasi te. Mutu ako sove binu eza nzambe. Eza ngate. Eza mama delinte. Eze tambole li na yo na nzambe na yo. Alors, ndeko wana bengi nga une fois. Esa ki deja ba tan ebele to sololite. Ayiko benga ngayi. Po na mesaj wana to partaje. Esili na ngo. Ba propos mora lo baki na kati. Wana bienke za ki ebele msusu na ba kombwa batu. Piske na kati. Ba komba batu, se pa mon genre, eza pe likam na bangote. En fait, eza n'intere na bino ba nan zambete. Na kati yango na zuka ka o eza important. Na eko rappele ndeko wana. Ako yo ka ebiye moko. Na eko rappele, na rappele ki ye, tino nga na rappele ki ye. Avya komprena ki teke nzambe mtazo itilize. Yala ete itilize par le seigneur. Na rappelé une deuxième fois. Nga na lobi peut-être nzambe na okaki makambo lobi bien te.
a confirmé nga les sous makambalo ba ki tant na bengi ndeko na pour la deuxième fois to solo ne les sous moulai ndeko wana a recommencé ba même propos aye bisinga makambo e bisinga nga na mbala liboso tant ya benga kingai tant to to sauver ba âme so ndeko oyo on a joué qu'une conversation à se rappeler. Il n'est pas utilisé que les mêmes moyens pour sauver ma âme. Je vais expliquer bien si ma. Mais na lingi toyo kanan, toyo kanan audio oyo conversation oyo conversation oyo ngai na ndeko wana to tenaki o to solo laki makambo ndeko wana yebisaki ngai toyo kanan ngo bongo to kota. Eza très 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 important pour ceux qui nazo sa les locaux ndé na lobby nga na si na yebi. Donc ngai na likambo naza sauvé na longwe nango me bande ko belé ba yebi makambo te bande ko belé bazana kati ya kobunga bande ko belé bazo se poser ba question e bazo lela na sije oyo oyo mama Deline atenaki likambo mama Deline atindaki bango basala ba bengi nga ya mingi yango alors nazo pesa lelo réponse na batu nyonso ba yeba eloko nini salama elo nini bango ba yokaki molimo ane utaki wapi ba discerner tozo discerner ngai na bino ndeko ya lobi na beta ki ete na forsa ki ete yango na lobi eza nzambe ye moko so nzamba lingi a bimisa muto e soki na yebi ke soki mama Deline yoki te nzamba osala lisusu po eza mulai nzamba osala lisusu azo bundana ngate nga obundisa ete eza nzambe mutazo lobela ye. Toyo kanano audio oyo. Toyo kango to discerner. Un peu de patience. Donc voilà. Voilà. Na ningi bandeko to landa audio oh, très bien soki o mi lingi e soko lingi bandeko na yo bana na nzambo lingi sali ya batu na sali na yo comprendre na nos vidéos oh, bien na ba propos nyo sona ko tenir après comprendre yango comprendre ngo ndeko na nga soki balali sho pongi o fungola miso c'est très important donc voilà attendez Toyoka, na tiango vraiment na baffle. Nzambe azama ye la sali bilo onyo tous les moyens. Donc na tiena baffle pour toyoka malam. To landa malam na bokebi. Bolimbi si bandeko téléphone eleli
Donc il faut na bandela. Il faut na bandela puisque il faut boyoka bien. Ya wana nga okata tout soyi na za musala nzambi. Bolimbi si bande kona. Attendez mes frères et sœurs. Natia bafle pour boyoka. Vous en avez une patience pour. Et l'or est important en gros. Donc voilà, attendez. Si qu'on a place ou on a un problème, nanga yango wana. Est-ce que yemoko a se repentir? Est-ce que yemoko a solo linanzambe li kambo? Est-ce que na premier message ya pesi batu déjà basi ba joaki? Po bandimela ki ye. Menzo ka ya lobaki on a ndenge na elo nga na zolo ba. Est-ce que maman Angèle oyebi ke za participation à péché? Oyebi ke za participation à péché? Nzamba otu na biso makambo. Pour y message à pesa qui est na idée na même yo bengié pour au monde qui est grave au trouva qui est grave mais message jeune qui n'est qui bat tout bas mona qui est bat tout peu bas du vaccin tu es bien bat monsieur tes choses bas kufa tu es bien bas am monsieur chundenge commenter mais bat tout ana tille lo baby le cambote mais y mutu fala ça la déclaration ana à se repentir quoi lo bas qui on a dengue na maman j'ai les a très grave nga na lo banangé l'autre mais yo y bien lo ko ana. Et ça, maman, je crois, moi, c'est très grave. Et ça, grave, n'a mis sur Nzambé. Et ça, très grave, n'a mis sur Nzambé. Yé, moutou, fala, ba, réparer le kambo, pour, bateau, ba, joie, qui vaccin, tant, ba, yoka, qui a fait ça, un message, joana, ba, yé, ba, que non, maman, Adeline, aloba, qui, n'a ma canicina, pour, a soulager, biso, peut-être, alinga, qui a aidé, biso. Nandengé, naïe. Et non, pour, so, bateau, ba, yoka, qui, que, et ça, Nzambé, t'es, peut-être, ba, n'a pas joie, t'es.
Mais bandima qui n'a pas dit que c'est ça. Mais il est bon, ça va être un donc voilà, mes bien-aimés. Nengai nok sabino ba audio oyo. Eza moulaï, eza conversation moulaï. Moulaï, moulaï. Mais, makam sousou ba kombwa batou, eza na kati. Donc, soye na tiango koutou nyonso sousou moulaï, wana nyonso. Eko makam sousou, ce n'est pas. Eza but nanga même pas. Bandeko nanga. Et l'autre, eza ki très important pour nanga, eza parti oyo. Donc, conversation boutik oyo kezali. Ngai nande kwa mwasi maman Angèle. Tozo solo la. A benga ki ngai. Tanga bengi ngai po na video na sala ki dernièrement maman Adeline. To bandyo partage sur video wana. Na bandyo ebise makambo oyo nzambi. A ebise ngandenge ni na sala li ango le but se kwa. To solo li to partage esili. Me maman Angèle liye moka bandi kwa ebise nga makambo a vaccin ou. Na ebi koutou même place ou taite. C'est pourquoi je dis que c'est Dieu lui-même. Maman Angèle a bandi kwa ebise nga ike. Après reprocha ki ndenge boyoki donc conversation maman Angèle azolo baki a reprocha ki maman Adeline ndenge nini ya tindaki batu baki ndozwa vaccin na ndenge na ye donc elle veut dire que azolo bana ke nzambe te mutatindaki ye alo bana bana nzambe bazwa vaccin alo baki yango na ndenge na ye tanga na yo ki bon na bi mais c'est très grave alo baki yango na ndenge na ye il paraît sa vidéo moka sa ki liboso si maye ko sa sous deuxième vidéo atindaki batu ba mela ba makala et tout. Nzambe mtatindie, aibi sabana nzambe bazwa vaccin. Maintenant maman Angèle basolo, maman Angèle a bengiye, aibi si a reproché ye. Bo yuki ba propos maman Angèle, elu on a moni important. Po, elu on ngay bangi singa na bina ou participe na peche yo, te fona bi misali kambo yo, ezan lè maman Angèle a lobi, ndenge yo tindi batu bazwa ba vaccin. Ba vaccin wane zan a ba konsekans. Bo landa ba dire maman Angèle bien. Moutou a yoki bien tenga na otinde le na ba audio yo. O pienga numéro non otinde lo na WhatsApp. Alobi bien maman Angèle a ABC vaccin wana ezan na ba conséquence. Ezan ekoki ko sala mutu mabe. Soki batu ba kufi na vaccin o makila na bangwe ko zala na mutu na yo. Bande ko boyoki point wana yango point oyo nge bangisinga ngona trouvango très grave. Yango na bandi ko reprocher maman Angèle. Tant abimisi parona na lobi mais oza consciente. Ke batuba kouyi ko kufa. Batuba kufi na vaccin ou. Peut-être pour bawa kagi maman Adeline na lobby. Ba ke ba jui vaccin. Batumsou ba kufi. Batumsou ba membre famille na ba kufi. Ba ebiti na ba kufi te. To perdre ba tebele peut-être bawa kagi message ya maman. Ya maman Adeline. Mais au lobby lo kote. Puis maman Adeline a se repentir na likambo ote. Abimi a ebisi ba na nzambe mabe ya salakite. Eza li boso nzambe. Nzamba rotou na biso likambo. Na ebisi maman Angèle. Et sa participation ya péché ya ba am ya batu. Mais comment maman Adeline na koyi kozwa courage ya koyako loba likambo bongo na ndenge na ye nde conversation tozwa ki ngana maman Angèle mo wana lobaki ya makila ya batu na maboko na ye en tout cas zwango ye moko ngai maman dasa na boyi kozwa makila ya batu na maboko na nga donc nzamba zo confirmer nga ke makambo na ye bisio na lakisi eza ya solo. Makambu mama Adeline azoloba ezo uta na par na ngai ti na tinde lyo mutu mama Angèle a confirmé yo ke makambu a vaccin o alobaki eza na par na ngai ti mama Angèle alobi mama Adeline alobi bo buzwa nzamba alobi bo zwa bo mela ba makala bo mela me biloko na nyoso ya ibisi batu ba mela soki sali batu ba efe ya mabe. Nga na juba message ebele. So na sali eloko ezali po batuba yeba nanu. Po batuba ba comprendre nanu ke. Makambu wana o ya tindagi bango bazwa. Tonga wana ya tindagi bango bazwa. E uteke panzambete. Ni la première fois ni la deuxième fois. So ki mama Adeline a contesté na makambu nzamba zoloba. Nazo continue na voa o. Abima ebi sabino ke nzambe mutatindaki. Po nga na za même na ba message. Na ba commentaire me bo remarquer te o batu ba commenter na commentaire ba lobi nanga mais mama dasa ndenge nini yo lobi to zwa vaccin te na ko la kisangwa o lobi to zwa vaccin te mais mama yango na la kisangwa na message on a pesa ki ya tonga ya bande kona ba se retrouver ki na Congo botala ba commentaire ndeko moko lobi mais mama Adasai olobaki yo lobi tozwa vaccin te mais mama Adeline alobaki tozwa vaccin
Bon, au moins, on a bien été puisque normalement, la lumière est au sale à défaut. Bon, t'as la carte, on a un commentaire, on a vidéo, on a partagé à qui. Maman de ligne, alors, a commis bien. C'est là, on a quoi bien dans le moment. On a répondu à qui est clairement, mais on ne quoi comprendre à qui t'es. Alobi maman Deline alobi tozwa vaccin ndenge nini yo lobi siko tozwa te na répondre que clairement que azwa yango te na répondre ki bota la kana ba na ba na ba commentaire boko mona bo mona nde komoka tuna ki na répondre ki e kozwa te ezali lokola contradiction nzamba lobi tozwa vaccin te po nzamba lobi na mama Deline vaccin za mabe spirituellement na physiquement mais nzambe wana kaka tindi biso lisusu to kendo zwa contradiction nzambe e mwa se contredire et puis nzambe alobi na ye aib sabatu ba mela biloko nyoso to ba kopesa donc nzambe za lokola moni moto zo pela atindi lokola papa tindi mwana na lobi o moni wana za moto mais kende kota na ona moto soko ziki na ko soigner yo. Papa ni na koko sali kamba bongo. Na ipse ki nde kwana na commentaire, bo tanga ngon na ipse ki soso la, parce que j'avais déjà compris que message joane ou te panzambete. Contradiction monani mbala, mon kome bandeko, misu na bino, eza, peut-être boza aveuglé. Et je suis sûr. Souma na zolo babo, c'est parce que le Seigneur m'a donné le mandat de parler. Sinon, je ne parlais pas. A confirmer na deuxième message à l'obin nga ngai nzambe mutu na yebisi yo na lakisi yo makambo loba yango na bana nga c'est pourquoi j'étais sorti na bima ina makasi na ngai te mama Deline a yebisa biso a confirmer biso nzambe mutapesa ke message comme am no makasi lokwa Roger Baka kwa lobi a lobi ngai Roger Baka a manipuler bandoto nanga na okoma wana après. Nga azwa bandoto te, nga azwa ba songe prophétique. Eza msa nanga. Domaine na bandoto, eza domaine nanga. Nga oko sangate mama Deline. Oko sangate. Alors, on a continué na tiki nan likambwana, parenthèse nan na komi wana te. Alors, bande konanga, na tiki binobo analyse message oyo, conversation oyo, mama Deline abayi bozwa tonga, abimia ebisi bino, menzo kaloba ina ndenge na ye. Bible zo ebisa biso boye. Bible zo ebisa biso boye. Na livre ya Matthieu. Matthieu 5, na verset 37. Que votre oui soit oui, que votre non soit non. Ce qu'on y ajoute vient du malin. Nzambe yemo kwa ebisi biso boye. Nzamba tato na kate. Abielo kwa neza mabe mebo zwa non. Mama Deline, s'il te plaît maman, ezali ngai naza contre yo ne loko morote, ezan zambe mutaza contre yo, ye mutazo exposé yo ye moko. Mama Deline na ye alobi, nzambe atye signe ya vérité na mbundu na ye. Signe ya vérité. Bandeko na ngai nzambe ebisinga ke atye ki mama Deline signe morote. Pona nini na oke na bino musikate. Maka mnyo sotozo me manakombo nzambe za basé sur la parole. Signe ya vérité ba tchaka mwona mbundu te mama Deline. Bandeko nanga. Signe ya vérité la ta maana ceinture. Ceinture de la vérité. Ezali biblique. Ezana livre à Ephésiens 6:13. Totanga mwona bandako. Nga na ndoto ba lati sanga ceinture wana na kabola yango message wana. Na moni groupe ba batubaye ba lati singai. Bazake bele ba lati singa ceinture mwoka mwene na ceinture yango ba koma esprit. To partager makambwa ya ceinture à vérité et sa arme spirituelle. Mais mama Deline aye, azo pe sabino évangile contraire, la Bible est renversée. A pe sibino message, a ebi sibino ke, nzamba tcha e signe ya vérité na mbundu. Signe nzamba tcha ka na mbundu. Na loba ki yon mkomo na video mou mebo komprena ite. Ezali so, toza, ba na nzambe bazara na so ya justice, na so ya nzambe. Elembo ya nzambe. Eza ka signe ya vérité. Te la vérité se porte ici. Yango. Eza arme spirituelle. Eye a vos reins la vérité pour ceinture. Lisez la Bible. Bande gonanga tout temps la Bible. So ki mama Deline anjou sabino makambo bozo ndima. Bozo landaye. Il y a un esprit qui vous attire.
boli na bino pe ko bom ko bima bino moko bokangi matoi na o nzamba zwebisa no menzamba ko tuna bino moko nga na soko misaka makambo nzambe alobi nanga vérité là et tiens makana mbundu te là ta makana loketo c'est ce qui est biblique alors bible nino maman à maman Adeline a utilisé ça bible nino maman Adeline a utilisé ça botangango Ephésiens 6 13 bozo ba bible ba verset nyo sonazo pesa bino bande ko nangai maman Adeline a lobi na biso que tant ya yoka ki message a Roger Baka aboyaki koyebisa bana nzambe ayebi yango depuis kala maboyaki koyebisa bana nzambe alobi yango na video na ye moko aboyaki koyebisa bana nzambe po bana nzambe bakoma nanu makasi na prière depuis oyo nga napesa ba message wana 3 ans passé na tan wana nyonso est-ce que maman Adeline ayebi combien de zambes baza détruit nani apesa ki permission yazo ba azwa décision wana ya oyebisa bana nzambe te. Puisque la Bible nous dit ceci, Ephésiens 5, 11, ne prenez point part aux œuvres infructueuses du ténèbre, mais plutôt dénoncez-les pour na ko sauver ba ami ya bana nzambe. Nanya pesa ki droit à loba makambo a Roger Bakate. Ayeko lobango après et puis apesa raison ke na boya ki ko yebisa bino, ye, elle parle d'elle. Bande ko nangi to fungwa mi sou to comprendre. Ça n'a rien à voir avec moi. Nga na zana ministère nanga, na zana vie nanga. Bouta la bien, bout, il y a une grande différence. Il y a une grande différence. Nga moro na vandi lisusu na moni différence wana. Ça nga na za rien à voir naye. Mais nzambe wana kaka muta bengi nga lobi nanga loba makambo yo. Ba nanga bazo mema bango na kobunga. Bazo mema bango tout droit en enfer. Oh Mathieu, le binabiso, ce qu'on y ajoute vient du malin. Malin, c'est diable. Maman Adeline, nazo banan makambo, puisque c'est très sérieux, c'est préoccupation à bandeko. Et belle photo si ça non le kambo. Na commentaire, ndeko mora tchelinga ya lobi. Maman Adeline, a outi ko lobake, nga gout natali angote. Natali ango même pas. Ndeko moko wuti ko loba. Puisque vraiment awa nini zo bi mama be, na message on apesi ya mama Adeline, a marqué commentaire na ye. A wuti ko loba, commentaire e bele bande ko nange za a marqué, za a caché. A lobi nanga lobi mama Adeline, mama Adassa ou zana raison makambo lobi, na moni penza ke l'ange, le Satan se déguise en ange de lumière. Na zo kosa bino te bande ko nanga. Na goti nanga wa taban kelke ndeko commentaire ou san ko tcha kombo ndeko wana. Pono ko tcha kombo na ete. Alobi mama Adeline azo pousser batu alobi nzamba ebisi tola taba kolan tola taba kolan libanda so tozongi na ndako ebongo tolongolango et puis tola tabagi ya fiançaille ce qui alliance ce qui nini nga na talité na ebi même pas sur les vidéo nini nyo so to wana e komami wapi na maloba nzambe place ni nzamba lobi tola ta alliance bande ko nanga ba alliance za makamba mokili ça n'a rien à voir avec notre Dieu. Alliance ça makamba mokili et puis nzambe tinda biso to lata kolante ndenga pekisa biso pantalon ndenga pekisa biso biloko nyonso soki to lati eloko ezali biso moko alors akoyi ko ya ko publier makambo ndenga wana te akoyi ko ya ko publier yango te alors mama Adeline soki azo ba de la part de Dieu te molimo nini ezo lobisa ye. Nanya pesie droit abimaka ye moko azo pesa bana nzambe ba message ou tie pa ya nzambe te. Est-ce que bana nzambe nzamba osepela nango? Nzambe pona nzambe sikwa ozwa plaisir bana ne ba se garé. Bazwa ba vaccin o ya tindite bande ko botanga Apocalypse 16. Bato bazwi batonga botanga Apocalypse 16 bo mona makamba komi pona tonga. Yango mosali nzambe moka lobaki batu o bazwi tonga ba okena enfer. Ye explika ki yango brutement. Mais bo kota na parole de Dieu, bo ko comprendre, bo kota na liloba. Botanga Bible, botanga Apocalypse 16, bo mata bo banana no mwa likolo, bo kitatina se. Makam nyoso mama Adeline azo lobesa, eza na Bible te, c'est contrairement à la parole de Dieu. Eza na mona kati ya Bible te. Eza na kati ya Bible te. Alors bandeko
nazo continuer message oyo nazo tanga ba point par point oyo nzamba talisinga point par point oyo bino fo boy ba makambo ya lobi a lobi na ndenge na yeza ebele mais ba point oyo nzamba lobi na nga po bana ne ba sala ya ngote eza ebele nzamba lobi na mama Deline. Nzamba lobi na mama Deline point nini batu bazwa vaccin na boye ki opesa message a Roger ba kanzamba lobi eza très grave puisque ba ame eza détruit pendant qu'il y a garda ki silence. Donc mama Deline azo salela nzambe to azo salela antichrist oya koya po a préparé batu na vaccin po vaccin na vande ko boye biti na ngote nga na pesa ki message na bata YouTube ba comprendre ki a makambo mama cha zo loba et outi na na nzambe na décortika ki yango na ba produit ba tie na kati eza poison soki mutazu yango bakangi biso na makasi ba bibo zo yango nzambe emoko akubatela biso a memi biso ye moko nzambe tina suka mais moi je peux pas dire à quelqu'un de prendre ça na ko conseil yango mutu te sala tout bo yango tina suka. Alors mama Deline nangina na kota mwa mokie. Bien que mama Deline en plus de ça a mona rabato bakufa nzamba lobi na biso toza na relation te na bato bakufa papa Simon Kimbangu le prophète de Dieu un grand prophète azaki mosala nzamba kufa soki mona kaya bimela kayo eza yete akufa soki ya bimela abimela kayo Yesu Kristo pe abando bimela bato physiquement na ndoto oui me ko yiko mona ka batu bakufa te e pekisa mina lilo banzambe totanga bible bande kunanga Simon Kimbangu avant kufa atikela ki biso bible a elobaki na biso botanga eloko botanga bible comme ça toko yeba toko kanga moyibi ne loko ya yibaki eza prophétie na kate ba prophétie na lobaki totanga bible soki ndeko zo tanga bible te ovandi ozo kakaka makambo bazo yebisa yo neti na mama Deline yango yo ba preuve yango yo et comme mayo na kufa ako juisa yo ba vaccin po yo kaki ya lobi o meli makala e bomi yo. Entretemps elle parle de sa part à elle-même bande konanga na kota mwa muke mama Angèle yo o salaki eloko yo o sali yango pona o sauver ba amte c'est moi qui a pris ngai nde mna bimi nango yo bomba ki secret wana mais ali kam na yo na nzambe na yo mais na linka ko rappeler oke o utiliser ki le même moyen po o clouer Roger Baka po la ksa ba na nzambe ki tala ba audio yango Roger Baka il est faux tu avais fait la même chose moi aussi je fais la même chose po na ko sauver ba ami ya ba na nzambe po ba comprendre si kanini bazo tia makolo na bango po nyoso tozo sale koleka YouTube to vandi ekoleka mais am na yo liboso ya nzambe soko ke pa nzambe to ke na lifelo ça n'a rien à voir avec toi yo ebisinga nde makambo o bosolola ki eza makambo moko ngana kokai ko bombela bana nzambe te yango na pesi mona bana nzambe ba sosola ba yeba mutu nini o bango bazolanda et de toute façon eza choix na bango nga na komisi na sali devoir nanga mama Deline na lobi bando to mususu e uta pa nzambe te bandeko ngai domaine angeza bandoto musala nzamba pesanga eza te ke na soir na lota bandoto nzamba pesanga ba message prophétique nzamba pesanga parole oyo Romain 8:32 tanga benginga alatisinga ba sapatu na makolo na ndoto alatisinga ceinture ya vérité bandeko na ngai so na kosi na omono ndiye na olala te na muni kutu eloko na okosela te po nzamba lakisanga makambo ebele avant seza vie nanga mutezo dépendre nzamba alatisanga sapatu alatisanga ceinture ya vérité sapatu na makolo alatisaki ngai ezangi mama Deline puisque c'est l'évangile c'est ça l'évangile l'épée c'est la parole de Dieu. So goza na sapato na makolo te, obandolo babilo ka modelo, okomema bana nzambe na kufa. Alobi, Roger Baka a manipile bandoto na nga po yaza na bakomba. Po bazo kombatre ye.
Il y a juste quelques jours à outaro commenter vidéo na sala ki asuka message on appelle ça qui va au refouler bato alobi na maman d'assa merci ma sœur ma kambolo biza vérité botala wana na vidéo na bon mona commentaire na ye wana na loba ki vérité wana na sala ki bien Roger Baka a manipulé ki ngate tango kaka na lobi na bimisi révélation o nzamba pesi po na ye nde na lobi vérité te place wana kaka à partir de lande na lobi sou vérité te maman Adeline banga nzambe Ngande na zaboy, mutako manipile ndoto na ngate. Pona nini na lobi bongo? Na repesa bino, na reexplike bino makambwa ndoto, bien. Mto partajan mou komso bien domaine ya ndoto. To ba manipile ou na diable. Il faut zala sous contrôle na ye, il faut zala mutu na ye. O fungo li ba porte, ozo tambola na ko banga nzambe te, diable a manipile yo. Mais soko zo tambola na ko banga nzambe, ozo ka nzambe, Nzamba sala kisango ba